Moto abengai nga Vincent, c'est dans quel but? C'est triste en tout cas. Mais kaka na même émission, Vincent azo reconnaître que abenga acteur moko na actrice r bakutani, ayebisi yango ke boza bino mibale na rôle moko, aboyi ke no tourne na ye te, azwi biloko ne azongi. Mais awa Vincent azokoka koadmettre te ke mama Étoile aussi ekokaki mpe kosalema bongo, parce que mama Étoile a bien dit: la personne qui m'avait appelé Vincent. Alors bien que la personne qui m'avait appelé Vincent, et puis aussi exactement c'est Vincent qui l'avait appelé, même si mama Étoile avait déjà parlé avec sa sœur Sila. Mais soki eza ke Vincent moto donc abengaki ere aye na plateau, fa aloba ndeni. Atanga biso nga souhaité nga joyeux anniversaire nga bien. Après mama Etoile akomi mwa 2 jours, apesi Sila mbote, apesi Sila mbote. Sila bi bon, ntango mosusu mama aza kosala nga mwa ndenge ezalaka kaka. Abaki ndobo. Sila. C'est la question oyo ndeko Gisèle fallait abana nanu kotuna. C'était la question ndeko Gisèle fallait abanda kotuna. Makambo oyo nini elekaka kuna te, oyo il faut eleka na seconde chaîne, parce que ezali bachaîne ya mutu moko, parce que là-bas bandeko ebele baboya kotourne. Mais baboya kotourne mpo na nini? Parce que il faut d'abord commencer par Genève ya likambo, n'est-ce pas? Bobani mpena na Genève ya likambo. Comment bino bozolinga botia babe yango nini, bande na pota sans pour autant bosoigne pota wana? Bozolinga botya bande na pota, mais bosoigne pota wana te. Bozozela résultat nini à la fin? Parce que Vincent, techniquement parlant, Oyo asali tokobomba te, kumisama Nzambe na motema. Hey, kitoko oyo wapi? Shalom frères et sœurs dans le Seigneur, l'orphelinat Avida organise le 12 juillet 2025 une grande journée d'action de grâce. Nous vous invitons tous à venir assister. Le 12 juillet 2025. Toza koinvite ndeko nyonso et surtout mpona badonneur, bapartenaire oyo esalami ke le jour wana kose retrouver na Kinshasa. N'hésitez pas, yaka, on va passer un temps de louange et temps d'adoration. Bato ya motema malamu, bino bato bosimbaka mbongo, bobebisa mbongo te, boya kotika yango epai ya bana babola. L'Éternel te bénira ces jours-là. Alors, il n'y a pas de droit d'entrée. Le droit d'entrée, c'est pas amener nous seulement ton cœur bien disposé et demander à Dieu de te rencontrer ces jours-là. Retenez que la Bible dit: la religion pure et sans tache consiste à assister le malade, à visiter les captifs, les prisonniers et à soutenir les orphelins. Le 12 juillet 2025. On va danser, on va élever le nom de notre Dieu. Que Dieu vous bénisse. Les donneurs, les partenaires, n'oubliez pas, n'oubliez pas. Alors tu viens seulement, on va célébrer, on va danser, on va élever le nom de notre Dieu. On se retrouve avec l'orphelinat Vida ce 12 juillet 2025. Eyindaka te, mais itelaka nde iteli boya. Nous sommes situés au 49 de l'avenue Kinzola, dans le quartier Régie des Eaux, dans la commune de Kinsenso. Notre référence, troisième dos d'âne, arrêt Loboko, à proximité de la maison communale. Vous pouvez nous contacter au +1 647 533 43 10, au +243 89 57 13 354. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, bandeko balandi ya Top Media Télévision, bandeko balandi ya émission Le Code de bonne conduite. Soyez le bienvenu. Moi, c'est votre frère Tadi Ngalapa. En tout cas, nous sommes le 11 aujourd'hui, le 11 mai 2025. Il est presque 21h na mboka ya Kinshasa, awa na République démocratique du Congo. Esengo ezali ya nga encore une fois ya koya liboso na bino pona koya kosala emission oyo. C'est justement cette emission je le fais après passage ya mon frère Vincent Tulise nabenga ye Bivens oyo amemeli biso ba audio, amemeli biso ba capture, en bref amemeli biso ba preuve ya ba conversation na bango avec Mama Etoile, ce qui s'est passé et aye po a répondre na makambo oyo Mama Etoile alobaki, ye aye kosala droit de réponse na ye. Mais sur cette émission, j'ai constaté il y a beaucoup de ratés. Il y a beaucoup de ratés. Il y a, je dis beaucoup de ratés. Mais au moins, je félicite Madame Gisèle. Je félicite aussi Vincent parce que ba préparaki pena émission na bango bien. Na ba question déjà ba mi préparaki façon nini faut tuna, façon nini nga faut na répondre. Basali pena rédaction na bango yo question pour na répondre bien faut tuna nga boye question pour na, donc en tout cas wana eza ya bango et je suis très content, je suis très heureux ya omona émission na bango. Mais émission na ezali na ba raté ebele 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 ebele. Certes, selon ce que Vincent nous propose, Mama Etoile asali mabe, Mama Etoile alobi lokuta. Mais vous ne pouvez pas jeter tout en bloc. Même l'émission de Mama Etoile est nanu disponible na chaîne ya Sarah Tola. Awa, je vais faire analyse selon nga par rapport à ma propos ya Vincent face à Mama Etoile. Mais avant tout, nazo tout la question. Qui est le scénariste? Nani akoma ba film na chaîne wana? Parce que Vincent ici atalise biso makambo mosusu. Mais nani akomaka ba film na chaîne wana? Je vais vous faire comprendre beaucoup de choses. Yango nazo yebisa ba comédien, vaut mieux okroke lipa ya kokauka na monoko na yo ke ozala na ndako moko ya abondance ya ba mama boye oyo tu n'es pas respecté, tu n'es pas honoré. Nayebisaka ba comédien ebele na bandeko na ngai ya ba journaliste, mettons Dieu na premier plan. Lorsque vous mettez Dieu na premier plan, vous allez constater que makambo ebele bo minimiser yango, makambo ebele bo piétiner yango. Faisons comme votre sœur Bellevue. Nazozwa exemple na ye awa. Mais na émission ya Vincent Elona Sepeli, atangi beaucoup plus kombo ya Da Costa. Beaucoup plus pena kombo do ebimi mingi. Kombo ya Da Costa, kombo ebimi mingi ya Da Costa. Na mwa mokie kombo ya kulutu na nga président Gesho Spon que je salue en passant. Tosola na bino na émission oyo. Nosala donc analyse na manière na nga na compréhension na nga. C'est-à-dire boka goût. C'est-à-dire oki goût, c'est-à-dire oki goût. Les comédiens. Nalobaki na émission moko na zongi lisusu. Je remercie le ciel parce que pembe nanga atia des personnes très conscientes. Atia des personnes au bazan na ba moral à malam. Je remercie le ciel et je regrette même pas les jours où j'ai connu ma femme forte. Merci encore une fois pour notre sage conseil Nabino. Maman Bijou Ketani, ça me va trop au cœur. Je remercie mes parents parce qu'ils ont reçu ya ko imposer un système oyo peut-être ba jeune ebele ya ba mibali ebele oyo baza na âge na nga basalaka yango te, ba supporta yango te. Je remercie encore le ciel parce que j'ai été bien orienté, j'ai été bien éduqué. Je remercie le ciel parce que nga basimbisa nga la parole de Dieu, batambwisa nga na nzela ya kibonzambe. Ce que nous voyons aujourd'hui dans les réseaux sociaux, eza ba résultat ya ba éducation ratée, ba résultat ya kozanga koyeba Nzambe. Yango biso tomona yango na réseaux sociaux. Les comédiens boyeba Nzambe, les journalistes boyeba Nzambe, bo minimiser mambo ebele. Nous là, on nous traite comme des moindres ya batu nyonso, tondima to ba yuma. Mais munga na vrai yanke kati na nkolo, je me connais. Maman Bijou Nketani, un grand merci pour la sage conseil avec papa Jean-Pascal Leka. Un grand merci à toi, mon amour de sœur Katez. Aurélie Mafuka, que le bon Dieu te garde. Namoni do ozokomela message, on très dessus. Un grand merci à Maman Diasonama. Un grand merci à toi, Shekina Tokime. C'est-à-dire Tokime Yaba Shekina. Merci, que le bon Dieu vous garde. Bobatela kaka la future femme de son homme bien. C'est-à-dire bobatela mwana mama Rita bien. Hein? Noémie Cap, c'est-à-dire oki osutuki. Boyoka goût, c'est-à-dire boyoka goût. Et là, une pensée spéciale à Madame Esther Mboudi. Madame Esther Mboudi, Mboudi, ya Esther. Trio wana, c'est-à-dire ça la goût. Alors, vous devez aussi faire un effort. Bobi ma tête haute. Eza bien. Ezala bien. Ezala bien. C'est-à-dire, c'est ça. Un grand merci aussi à maman Marie Tabora, l'impératrice. Un grand merci à maman Emilie Setimaïnga, moi Nzambe. Un grand merci à maman Nathalie Nana Monsibou. Un grand merci à maman apôtre. Un grand merci à maman Jomi Tanganga. Un grand merci. Boza tellement ebele. Maman Iguette. Un grand merci na ba maman, na ba papa o ba considéra pe ba pesa katadi considération. Mais na kokene na lombango avant na banda na émission oyo. Le 12 juillet, tozali na orphelinat Vida oyo ezwami bongo na République démocratique du Congo. Oyo bazo kobongisa milulu kitoko ya minene mpona oyo etali les orphelins. Nakanisi awa tokoluka moye totya spot na bango totalisa bino ndenge nini ya kosala. Ba partenaire ya orphelinat wana, vous pouvez appeler maman Emily directement ou encore vous pouvez m'appeler moi Tadi Ngalapa. Nakopesa bino numéro ya maman Emily. Donc à part wana pe nous avons action oyo ekosalema le 6 juin awa. Le 6 juin déjà tozali na activité na Belgique oyo maman Bellevie a ko participer na occasion oyo pona kosunga les orphelins pona koluka ba récolte pour finir avec un projet na makasi ya maman Charlie Bozo azala directrice asangisa ba maman Ebele Asbel USD et vous allez quelque chose de bien. Prenons d'abord cette petite vidéo et puis on se retrouve tout justement après. Suivons. Voilà. Yabiso yangoyo. Et Bandi. Eye. Très bientôt. Très bientôt, donc le 7 juin 2025. Na Belgique. Na Belgique. Un grand événement de charité, de fraternité, avec la fondation ISD. Soirée de charité. De charité. Soirée de fraternité. De fraternité. À l'occasion, il y a construction munene oyo. La fondation ISD ezali ko construire Nabibwa pona ba orphelin yango baza ko organiser ce 7 juin 2025 na Belgique. La fondation ISD, Maman Charlie et tout le maman de Belgique basangani pour basalela biso soirée événementielle. Et voilà un événement remarquable, extraordinaire, monumental qui va se passer na kati ya Belgique le 7 juin na 18h babi mise en place terminée. J'ai fait l'appel à tout le monde. Bato nyonso ba de bon cœur. Bato nyonso ba un cœur en or parce que ce n'est pas donné à n'importe qui. Voilà. C'est un don que Dieu donne. Voilà. Voilà. Tobengi biso nyonso. Ba oyo nyonso. Ba mama bilenge bana nyonso to ya ko participer. Babi ba place eza limitée. Toi ko participer na dîner de fraternité. Voilà. Babi to participer na dîner de charité. De charité. Bato nyonso baza na charité. Bato nyonso Nzambe apesa motema ya kokaba. Un cœur en or. Un cœur en or. Tobengi biso nyonso. Ngai na kozala parce que chaque le 7 juin na kati ya Belgique, je n'ai jamais manqué à cet événement. Voilà. Venez nombreux. Bino bato nyonso bwana mitema malamu. Bino bato nyonso bolingaka kosunga. Babi tosunga, tosunga ba orphelins, tosunga ba veuves, pourquoi pas les enfants de la rue. Tobengi biso nyonso. Toya tellement ebele, moi je serai là. Fondation ISD, toutes les mamans basangani, babi baza wana déjà prête ba biso. Appelez déjà na numéro oyo eza na se bo sala ba réservation na bino. Boya, boya ebele tobengami po tosunga, tosungana. Ba place eza limitée. Voilà. Bobanda déjà ko réserver déjà ba place na bino. Bobenga numéro oyo eza juste là. Au bas de vos écrans. Ba surprise eza tellement ebele. Ba concours ezali. Biloko ya ko gagner eza tellement ebele. Sans oublier des cadeaux. Voilà. Ezali. Boya tellement ebele. Kolia komela ezali. Pourquoi pas tosepela elongo? Dîner à volonté. Parce que eza dîner de charité et de fraternité. Merci. Voilà, mesdames et messieurs, je pense que vous venez de suivre avec beaucoup d'attention. Tu la vidéo wana, en tout cas, tozongi awa na plateau. Ba coordonnées ezali na kati, soki ozali vraiment na besoin ya ko participer, omoni ba coordonnées bien te, vous pouvez toutefois m'appeler et kozala quelque chose de bien na kotia bino en contact na ba responsable, ba mama oyo bazo ko s'occuper pour makambo wana. Bandeko balandi, on vient de suivre tous l'émission oyo biso nyonso tobandaki kozela. Nga personnellement nabandaki kozela émission wana parce que Vincent avait promis à ce que je reviendrai dans 48 heures pour na répondre à Maman Étoile. Selon Vincent, aye po approuver biso que Vincent, Maman Étoile alobaki lokuta. Maman Étoile aza monteuse. Maman Étoile ayaki na mission nini? Maman Étoile azali parmi bato oyo bazo kosala campagne mpona ko détruire chaîne na bango. Maman Étoile, on a accusé Maman Étoile na oyo nyonso. Au départ déjà, il y a question ya ndeko na biso Gisèle alobi l'image de Vincent ezali salut ba salure image ya Vincent na place publique. Mais moi j'ai une question ya otuna, nani oyo abebisi image ya Vincent na place publique pour la situation oyo? Nani oyo abebisi image ya Vincent na place publique par rapport à ces sujets? Je ne sais pas, mais moi personnellement namoni yango te. C'est-à-dire il y a un problème oyo ezala na kati ya communauté. Il y a un problème. Le problème ici dans tout, j'ai compris que c'est le nom de Bellevue. Il fallait que Maman Étoile asala émission, mais atia nde kombo ya Bellevue te. Mais avant que je commence avec cette émission, je vais poser la question. Problème nini réellement? Sila azalaka nango na Bellevue, oyo ba Vincent bakota. Bellevue azalaka na problème nini personnel avec Vincent? C'est la question que je me pose. Parce que là, ça devient trop dangereux. Bato bakoma na rage lorsqu'on cite les noms de Bellevue en bien. Bato ba na rage. Bato bazo linga te. Il fallait Maman Étoile asala l'émission, mais atanga kombo ya Bellevue te. Vincent alakisi biso na mokili mobimba. Na otika bino temps. Boyoka makambo Vincent alobi po tozonga pour que nga na continuer na émission oyo. Suivons. Dis-nous, qu'est-ce qui s'est passé entre toi et Maman Étoile? Et comment kindenge nini po obenga ye aya na les Habacucs? Et avant que tu répondes nga na question, dis-moi, les Habacucs de Sila, de SB, eza chaîne na yo to chaîne ya Sila? Wana première réponse nanga, après expliquer nga ndeni ne koma ki po inviter Maman Étoile na kati ya lisolo oyo. Très bien, merci beaucoup. Première réponse na opesa, nazo informer na batu koyeswa koya bokanga mamu nalobi lelo les Habacucs de SB eza ya Sila Bisalu banda lelo tini koyeswa koya. Ndenge SB officiel eza ya Sila, ndenge les Habacucs de SB eza ya Sila. Natikala kobenga mutu te na téléphone. Et puis malheureusement bato mpe mosusu bazo prétendre que nabenga bango, bayebi ke ngai na bango tolobanaka te, na bloka na ba téléphone, c'est-à-dire c'est la, c'est-à-dire na monde eza, c'est-à-dire dernière personne na mokili peut-être eno na koloba eza moto oyo alobi ke aza le premier. Soki naye na posa naloba likambo, nayebisa motu likambo. Donc dernière personne na monde, donc il faut nayebisa monde mobimba. Soki monde tozalaka 100 milliards, donc faut nayebisa 100 milliards, sikoyo moto asuka faut nayebisa ye. Sikoyo ye alobi te ye aza le premier nde nayebisaka makambo. Nayebi te soki na kindoki, soki na butu, soki nini, nayebi te. Bref, Sila Bisalu, c'est une sœur. Nauti oloba no mama Olive asangisa biso, atalisa biso bolingo eza nini. Ngai nabengaka Sila mbala ebele, nayebisi ke SB, chaîne na ngai mikolo ya théâtre naomona, est ce que okoya to edenga Vincent wa ndako na ngai na oya. Bato bayebi chaîne naoloba Sila la gouvernante. Ezalaki nauti poto na ye, nayebisi naa na besoin na film moko boye esengaka yo ayi a Vincent na oya. Sila alaka oyo ojoue, yebi kaka oyo ayebwa yo ojoue, yebi kaka yo ojoue. Sila nayese te osala mwa mosala amnaka Vincent kabi osalaka mwa mosala. Na explique profil, apesa makambo chaîne film wana ebeta ba 200 K. Sikoyo Sila wana oyo alakisaka nga bavolonté wana, aya ayebisi nga, alobi: "Vincent, naa na projet naoyo nga nasala deuxième chaîne na nga." Nanga nasala deuxième chaîne na nga, mais par rapport ya ndenge na fonctionnaka, est ce que pour un début okoyede nga te côté technique? Okoyede nga te côté organiser ngai technique, batournage, makambo tout, parce que naa na chaîne moko. Comme yo oyebi mwa makambo yango mpo oza mpe na mona biso, oyebi mpe makambo ndenge bahistoire, donc c'est à dire oza na kati ya domaine na biso ya production, est ce que tu peux m'aider, moi ta sœur? J'ai dit: "Mais Sila, yo oyedanga fort na vie, soki nga mpe na retour fo nakanda yo ascenseur, pourquoi pas le faire?" Na ye oyebisi nga bi: "Mais omoni, lelo tozala sincère, tokóma lokola na bacamp. Toza na camp famille libota, toza na camp ya s ya les Abakouk." Les Abakouk, ouais. Mais sikoyo soki okosala les Abakouk de SB, pesa yango couleur moko boye oyo couleur wana baoretrouve yango na SB te. Couleur nini yo opesa? Nayebisi nga bi: "Oyebi ke bandeko na bino tu bongo osala bango bathéâtre kaka na baCD na baDVD, ebele babengaka bango su te. Pourquoi babengaka bango su te? Parce que ntango YouTube eyaka, ebele batiaka mapeka, balobaki biso toya baacteur ya CD, ya baDVD, toya biloko ya YouTube te." So ntango baboyaka koya biloko ya YouTube, nzoka bajeune moko boye bazalaki na bango na mposa kotourne, baye okota, basimposa, lelo bakóma na bango yebana. Bato wana nyonso bakenda dans les oubliettes. Bango babengaka bango en fait bango baotourne na moto lokola par exemple papa Koba, babengaka esusu. DiCaprio babengaki esusu. Lelo motu lokola Mame Pela, est ce que babengaki mpena su nde banobenga bango na bathéâtre? Biso vraiment, vraiment, ça c'est vrai. C'est-à-dire nayebisi nga bi bato tu bozala na bango, bi bato na tu bayebi na bango mosala, tala esila te. Mais c'est-à-dire le fait que balimwa, bato mosusu bazo sikoyo yosala chaîne wana de façon ke opesa chance na bato wana nyonso akala, ozongisa bango bazonga, et puis fongola porte na yo na mutu nyonso amoniki aza artiste, oyo aza mutu ya kan te, oyo amoniki aza na ye. Mpo lelo toyebi ke eza ya bakan, eza na mutu mosusu aza na ye mutu ya kan boye, mais so omoniki mutu aza na ye mutu ya kan te, alobi ke ye aza na ye kaka artiste, tika ye aya kojouer. Ayebisi nga: "Vincent, moni nga nde navandi awa, naka na problème na artiste ata moko te, naka na problème na artiste ata moko te. Nayebaka te, c'est-à-dire nayebaka te nasala nini, mais artiste oyo amoni ke aza na mposa ojouer, so totie, tobengi, so alobi akoya, aye na ye. Oyo amoni mpe akoya te, akoya na ye te." Mais naye kobakisa, nayebisa nga bi: "Ah, mais namonaka Gesho na Dacosta, namona bango su mpe na SB te. Est-ce qu'il y a un suicide?" Na nga bi: "Bon, en tout cas moi, ndeko na nga, j'ai pas un problème na bandeko na nga, mais je pense que c'est juste bamalentendu moko boye oyo peut-être eleka, oyo esala bongo." Nga bi: "Est-ce que je peux faire la médiation ya Dacosta na Gesho?" Pourquoi je choisis seulement Dacosta na Gesho? Parce que naza en très bonne relation na baartiste presque tout, mais Dacosta na Gesho baza parmi bato oyo mpo na nga baza bameilleur ya génération na bango, y compris bapiero, baomari, baza ebele. Sikoyo naomona sikoyo bato na mibale, et puis ce sont déjà naza na bango na très très bonne relation. Alors moninga malamu azalaka so amoni bato mibale oyo oza bien na oza bien, ah, bato oyo moninga oyo mpe moninga oyo, ndeko oyo ndeko, nini ezokabola bango? Soki nako kosalaka basangana, mabe? Te, mabe te. Nde eloko nasalaki mpo na Dacosta na Gesho. Dacosta naluki ye, ndeko na nga, tosololi, atalisi nga, tala boye te, bon ndeko, tosala boye, tozongisi lelo, bato tu bamoni. Dacosta alobi ezali bango une minute, parce que toyaki kocomprendre que ezalaki campagne ya diabolisation esalamaki contre Sila. Il y a des gens oyo yo basalaki campagne ya diabolisation contre Sila. Alors là tokodétecte yango, tokocomprendre que na Dacosta na Sila, eloko ezangaka bango kaka oyo ntango ayoki oyo mpe ayoki, bakutana. Siko vide wana nde bandoki bakotaki. Bazongana, basonga osola bien na Gesho. Eloko moko ya moke fallait kaka kobongisa. Ce sont les deux personnes oyo nga Vincent nayebi ke bazalaki su kotourne pa ya Sila te. Il fallait nasala médiation na mpo bazonga kotourne. C'est ce que je fais, c'est-à-dire kosangisa bato, rassembler bango. Voilà. Au but ya bato wana ezalaki ke bakabwana. Voilà. Bakab Reunion au fait. Sila ayebisi nga bien: Vincent, eza bien, idango eza bien, ida bien, eza bien. Bon, en fait, depuis na bandi ye azali na problème te. Azali na problème te, Sila. En tout cas, Sila mitie na place ya yaya, makambo esili nango. En tout cas, une précision: quand je dis que je gère la partie technique, organisation ya batournage ya les Abakouk, eza na oyo ede ndeko nanga mwasi. Et depuis na bandi, soki nabengi mutu, baacteur oyo nyonso nabengi baotala nga, baotémoigne. Eza na acteur moko te nga Vincent nabengi, nayebisi oyo tourne dans La Voix du Peuple te. Naoloba toujours de la part ya Sila Bisalu. Eza ta na acteur moko te oyo nga nalobi na ye ke ozotourne nde nalandi Mama Étoile, ke ozwa kotourne mpa na nga mpe acteur aya sutuki, aya sutuki yango dossier toza nango, aya sutuki, amoni o nde nini, ngai nayebaki eza boye te. Ata acteur moko te. Moto asuka oyo nauti obenga ya monene, président Caleb. Ntango Sila asali, tosali casting na Sila, na propose ye: ah, tala place oyo namoni boye, place boye namoni boye, tala ah, côté oyo c'est bon, atia président Caleb. Ah ok, mutu boye, ah ok, c'est bon. Tala, bandi kobenga, nabengaka toujours président Caleb. Moto asuka na oti obenga ya monene, ayebi tia longwe ndako na ye, adémarre voiture na ye kotourne, ayebi na ye otourne biloko ya Sila Bisalu eno ya Vincent. Poso eza ya Vincent, aloba eza yanga Vincent, naa na eloko ya kokosa mutu te, ya kopiéger mutu te. Sila abengi ngai, ayebisi ngai: ah Vincent, makambo yango ça va, namoni mpe Mama Étoile mpe asouhaite nga joyeux anniversaire. Kala Mama Étoile akomelanga nga bien. Ah, c'est bien. Mama Étoile mpe aza mpe mutu ya DVD, mutu ya CD, mutu ya kala, aza na kati ya ngai ya bandeko oyo bazo to tomoni ke bato oyo bato baoyo banda makambo yango depuis kala. Et puis toyebi ke lelo eza na baacteur oyo bapesa position ke ye aza na ye parti oyo, oyo aza parti oyo, chose ke nazo déplorer, oyo nga personnellement nazomona yango ke eza mabe, parce que un acteur doit rester un acteur. Acteur faut aza lokwa aza libre, hein? Acteur faut aza lokwa Pierrot Ndombasi. Pierrot Ndombasi. Oyo okuta ye aka tourné pa Bellevue, okuta ye tourné pa Sila, okuta ye tourné pa Jérémie, c'est-à-dire oko oblige te ke ye fa azalaka place moko. Aza libre. Aza libre. Acteur faut azala lokwa Mimika Bongo, acteur faut ozala lokola Marie Hélène, acteur faut ozala libre, c'est-à-dire baomona lokola Omari, acteur faut lokola Gesho, lokola Dacosta, c'est-à-dire un acteur oyo ayebi ke aza acteur, ayebi ke soki baobenga nga na site moko xy, baobenga nga mpo bamoni ke profil na bango ya casting na répondre, baobenga nga te mpo balingaka nga mingi te. C'est-à-dire un acteur qui a le aza na bacouille, ayebi ke oyo ye aza, ayebi ke il faut quelque chose par rapport à compétence na ye. Voilà, c'est ça un acteur. Mais au moins toyebi quand même lelo que eza na baacteur oyebi mpena ke oyo apesa position ya boye, oyo apesa position ya boye. Mais mpo na cas ya Mama Étoile, même nga namonaka ye atunaka pa Jérémie. Nayebi ke Jérémie lelo na Bellevue cope elekaka te. Donc de fait que non, mama Étoile pas aza na ye artiste comme ouverte pour tout le monde. Donc ici la bete nga lisolo nga bi oui, ye pe aza parmi bandeko na biso oyo pe oyo bakenda mpe sango na nzela ba DVD, bayebana déjà kala. Atanga biso nga souhaité nga joyeux anniversaire nga bien. Après Mama Étoile akomi mwa 2 jours, apesi Sila mbote, apesi Sila mbote. Sila bi bon, ntango mosusu mama aza kosala nga mwa ndenge ezalaka kaka. Abaki ndobo. Sila pose question, ayebisi, alobi: Mama Étoile, soki natie yo na film na nga, okotourne? Arépondre Sila boye: sikoyo awa eza makambo bodio te, eza makambo te oko nde bato baotia batitre bozo. Sikoyo vraie version ya likambo nde yango nde tolingi toyeba. Sikoyo yango. Yango nde. Po Mama Étoile aya kobuka lokuta na TV, alors c'est pas bon. Soki Mama Étoile alobaki vérité na TV na ngai, naleka te lelo, parce que ngai na ye mpo na kosangisa na ye, mpo na kokabola te. Alors tala, namoni ke Mama Étoile asali eloko moko lokola motu moko ayaki mission edécevoir ngai, nabi te. Il faut napesa bato vision na biso eza nini. Très bien. Mama Étoile, Sila ayebi si okotourne biya oui baba nakotourne nga naza problème te, kutu semaine oyo tozokɔta naza libre mardi na samedi. Malembe Vincent, s'il a proposé Mama Étoile, Mama Étoile andimi et puis apesi programme à temps na ye. Bajour oyo aza libre. Alobi naza libre mardi na samedi. Sila ayebisi, alobi Mama Étoile, bon, nga nazwi yo mpo na tournage ya samedi. Bapreuve ezali. Bapreuve eza. Nazwi yo mpo na samedi. Ntango bakati aujourd'hui, quand je dis que naza na les aba, nazo gérer les Sila, les Abakouk, nazo gérer les techniques, c'est-à-dire naza collaborateur ya Sila. Sila benga ya téléphone, ayebisi: "Ah Vincent, nasololi na Mama Étoile, ye natie na casting mpo na samedi." Nga bi: "Oui, ça tombe bien, parce que film oyo tobana, les Abakouk ya sikoyo, oyebi ke toza na mutu moko tolinga totya nano, tozwi te. En tout cas azo, Mama Étoile aocorrespondre, totya ye mpe kuna." Banga: "Oui, rappele ye, yebisa ye ngam nayebisi yo obenga ye mpo na journée ya mardi." Mama Étoile, erreur osali eza ke yo ozoba nga nabengaki yo. Zumelenga ngo mpenza. Yo olobi ke nga nabengaki yo. Ya bapreuve. Alors kosali erreur, c'est-à-dire nao décevoir bato tout oyo basali bémission contre nga, balobi oyo yo okosi bango, donc c'est-à-dire omemi bandeko wana tout na libulu. Donc désolé, je pouvais pas le faire, mais comme okosi na TV, il faut nga na recadrer vérité. Mama Étoile abengi ye na 21 heures. Château, je pense kaotiela ngai bapreuve nyonso. Mama Étoile abengi ye na 21 heures. Plan, ok. Te, Château mpena olekisa yango, aosala bacapture. Mama Étoile abengi ye na 21 heures, Mama Étoile ayambi nga te. Mama Étoile ayambi nga te. Nakome, nabengi, nayebisi: "Bonsoir ma sœur, c'est Vincent, eza juste mpo na programme ya tournage ya mardi oyo na compte ya Sila Bisalu." Je pense que bato baotala. Telefone namona preuve à l'appui. Ok, Étoile Kingombe. Voilà. "Bonsoir papa," ayebisi nga nasala o signe. Voilà. Mpe namoni audio. Sikoyo tikanga na expliquer mpo bato bacomprendre bien. Nalobi eza juste mpo na programme, yoka eloko, makambo ya liboso nakomeli ye, eza juste mpo na programme ya tournage mpo na mardi oyo na compte ya Sila Bisalu. C'était à 21h16. Mama Étoile azongiseli ngai réponse à 21h17: "Oui, bonsoir papa." Ayebisi nga, nayebisi, ayebisi nga nasala yo signe. Donc Sila ayebisi nga nasala yo signe. Mama Étoile arépondre ngai, boyoka audio. Ata alobi na ngai samedi na lundi. Ayebisi nga samedi na lundi. Siko nayebi te, ya mardi eza mosusu, samedi na lundi mosusu, ou bien nde na bandoso na WhatsApp ntango na kati mpona yamba oyo kati. Ok, donc ntango ya oswa na WhatsApp, abi Sila ayebisi ngai tournage eza lundi na samedi. Na samedi. Ngai na répondre ye, yoka réponse na nga. En fait, ya samedi mpe eza mosusu, ya mardi mpe eza mosusu. Donc samedi mpo tokotourne lokola déchet, donc ya samedi, ya mardi oyo eza mosusu, ya samedi mpe eza mosusu. Po abi oyebisi eke oza libre mardi na samedi, ye biso sikoyo tozwi yo mardi, otourne mpe na ye mpe ozala wana. Natienola adresse, natienola adresse plutôt lobi na Ok, yoka. Ah d'accord, nange ka précision, mardi mpe nazalaki libre. D'accord, nazali. Merci beaucoup papa, na ozala, merci. Na réponse na ye alobi. C'est-à-dire bato balandi audio. Mama Étoile, nabengi yo de la part ya Sila Bisalu mpo ya kotourne epai na ye mardi. Mama Étoile azosalinga réponse: "Vincent, mais ye ayebisi ngai lundi na samedi." Ngai abi te, samedi eza tournage mosusu, mardi mpe eza tournage mosusu, mais eza kaka ya motu moko. D'ailleurs bozala mpe na ye. Mama Étoile arépondre ngai, et puis topesa naye korappeler ye, napesi ye nombre de teni oyo akotia. Chata otielanga nyonso mpo toganye ta. Chata. Anatiele nombre ya teni na baheure tokutana, makambo tu. Donc Mama Étoile ti alongwaki na ndako na ye, asameli Nzambe na ye oyo apesaka, oyo atindelaki ye bakopa tournage, azwi transport, ayaki, azoya na tournage ya Sila Bisalu et non tournage ya Vincent. Moto abengi ye Vincent de la part ya Sila Bisalu. Même place atournaka pa Bellevie, Bellevie te moto abengaka bango, moto abengaka bango Sylvie. Sikoyo Sylvie soki abengi yo na telefone, ndenge elobake ekomi chaîne ya Sylvie. Moto ando obenga bato kala ezalaka Jérémie. Ntango Jérémie aza pa Bellevie, moto ando obenga baacteur, oretourne, oza na nombre de tableau boye, ezalaki Jérémie. Sikoyo ntango Jérémie aza kobenga bango, ezalaki chaîne ya Jérémie. Donc soki nabengi et puis na préciser yo bien na téléphone et puis ba audio yango oyo, mama Etoile, sikoyo okosi bato mpo nini na TV? Sikoyo c'est ça la grande question. Tokomi jour ya tournage, ngai nayaki retard parce que nazwaki problème embouteillage. Place yango ovanda, baosala misala, mwa embouteillage ekangai ngai. Nakuti mama Etoile ayaki à l'heure, tofandi mpe na expliquer bango kutu nde nakuta na embouteillage. Tomati likolo, Sila ye koya. Ntango Sila bisalo aye, ntango Sila akoti, botala image. Tu vas beaucoup manquer. Hein? Oyebi ke mwa moto tosali mabe, olobeli na obenga nga na ya mpona ya to osukona pi nga nayebi te. Si tosololi wana, nayebi te. Yo olobaki obenga Omari mpe aza hospitalisé, oyebi. Tobengi nzela ngo ngai Omari akoti hôpital, Michu akoti hôpital, ngai bazongaka bamama misu na ndako. Voilà, bandeko, toti kolanda image. Vincent, ndenge nini mama Etoile ayambani na Sila? Eye kutu moto asali biso prière. Donc ntango Sila ye, Sila ayambi ye, "Bienvenue dans ma maison." Batutu bamoni ke Sila ye mokolo chaîne. Mokolo. Nakutu na vai na ngai, naolia balipa na ngai, naotala bascénario nde nini kosalama, tout ça. Et du coup tournage eleki ndenge ebandi koleka. Nani asala ye prière? Moto asali kutu prière, mama Étoile. C'est-à-dire nangi nao nalongola spa liboso. Ntango mama Étoile aleki na TV, alobi ke moto abengaki nga Vincent, ngai nayebi kaka Vincent moto abengi nga. Donc nalakisi nao na public mpe mama Étoile akosi. Ntango ayaki na ndako na ye, abimaki na ndako na ye, ayebi kaka tourne tournage ya Sila Bisalo, ya chaîne ya Sila et non ya Vincent. Et là je comprends directement que sikoyo natuni bato, intention ya mama Étoile ezalaki nini kokomela Sila "Joyeux anniversaire", kobana opesa bambote mpo babenga ye mpo aya kokosa likambo na TV? Ce que je trouve bizarre, c'est quoi dans cette histoire? Dis-nous. 2 jours, une journée ou 2 jours avant, namoni campagne moko ebandi na internet ya koloba ke chaîne ya les Abakouk eza ya Vincent. Naolandi mpe na TikTok. Campagne moko ebandi, namuki kaka boye, chaîne les Abakouk eza ya Sila te, eza ya Vincent. Donc natunaki yo question ngo na ebandeli. Mama oyo, du coup mama Etoile ye, mama Etoile aye, mama oyo boye bu aye, mama oyo boye moto abengai nga Vincent. C'est dans quel but? Vous voulez quoi? Détruire cette chaîne de Sila? C'est que cette chaîne vous dérange, c'est que chaîne wana ezodérange bato moko boye, parce que chaîne wana depuis ebandi, mama na nga, nanu nga Vincent nasala te mission moko te mpona alobela chaîne wana. Na page na nga officiel, napostaka bathéâtre wana te, napostaka eloko ya les Abakouk te, parce que eza ya Sila. Nga mosala nga eza kaka koaider ye ya côté technique, koorganiser ye batournage. Esali, esili, Sila ye moko asali makambo na ye. Mais motema wana ya koloba ke koyebisa bato ke chaîne wana eza ya Vincent, mpo na nini? Mpo bafani ya Sila base désabonné, batala su bathéâtre te, bavie ekita. Après lobi bango kaka bandeko wana baleka mpo baloba Sila sili akomosala ba 10 000 vues, ba 19 000 vues. C'est pour quel but? C'était dans quelle intention oyo ndeko mwasi ayaki? Parce que ti ntango oleki na télévision, olobi naye koyebisa bafanatique bofinga Bellevue te mpo na nga, soki bokofinga, bofinga nga. Na nga na ye jour ntango nasali live, parce que nasalaka live, bato nyonso bayebi oyo baotala les Abakouk, soki bazotourne eza film ya sika, nasalaka mwa live mwa 10 minutes mpona kolakisa bango ndenge nini mosala ezosalama, eza mwa bastratégie oyo bamaking of kaka ndenge ezalaka. Et j'ai fait le making of nini live wana pendant ke bazotourne. Ti alongwaki na ndako na ye, ayebi ke Bellevue na Sila bazalaka na guerre. Bellevue aza na bacommunicateur na ye, Sila aza na bacommunicateur na ye oyo badefendaka bango d'une manière d'une autre. C'est normal. Ce qui est normal. Ti alongwaki, nayebaki ke soki ngai na tourne pa ya Sila, ekocréer réaction. Elle n'était pas préparée pour ça, parce que à vrai dire, ti azolobake bakuku bafingi ye, akosi. Mama Etoile okosi. Abakuku nini afingi ye? Au contraire, bato batake ye eza famille libota. To ngai aza na nga sincère, parce que mpo na bango mama Étoile atrahir Bellevue. Belleville yaka na bato na ekenge balive eza totalaki biso nyonso totala yango na bango na bato tozalaki na bango wana bazoatake ye mpo na bango atrahir Belleville. Ok, peut-être akoki kosupporte yango te, yango wana abimi. Sikoyo nous tous on a compris que Mama Étoile esprit eza te. En fait ameki osala likambo oyo à la fin amoniki akokoka nango te. Alors soki amonaki ke fallait as'expliquer d'abord, un eloko ya liboso, ye moko alobi na émission, Bellevue ayebisi nga ke Mama Étoile kolanda te na mesana. Est ce que eza mbala lito Bellevue abi kolanda te na mesana? C'est-à-dire Bellevue déjà baza na nkombo basurnoma ye na bato oyo ya ngambu X, ndenge moko Sila basurnoma ye nkombo moko na ngambu Y. Donc soki baidentifie Sila na ngambu ya bato ya Bellevue, baidentifiake na nkombo moko. Ezalaka su nini, chateau makolo, quelque chose comme ça. C'est pas propre. Biso toza na éducation, toza na éducation, biso toza na éducation, tokokota na bajeu wana te. On est bien éduqué par nos parents. Côté mpe ya ye Sila aza mpe na bato oyo soki balingi, c'est-à-dire bato oyo tobenga bango bacommunicateur, c'est-à-dire bato oyo badefendaka, oyo bamonaka soki likambo ya motu na bango ebimi, bayaka bautilisaka baterme na bango. C'est-à-dire eza mbala liboso te Bellevue babenga ye nkombo wana. Et puis ye moko Bellevue arappeler ndenge alobi ke Mama Étoile, ezala no kimia na mesana, soki babengi yo, kende kosala mosala na yo. Siko soki ye mwa mokolo nzoto alobi na mesana, yo kolekela ngo na te mpe mpo lakisa nini kolingi ye mingi. Siko soki olingaki ye mingi wana, oyebaki déjà ke ekozala bongo, mpo nini oyaki? Et puis likolo nango oye kokosa na TV mpo ose lave, mpo salir nga Vincent, ke nga Vincent nabengaki yo tournage, kaka tournage yo komonaka eza ya Sila. Dans quelle intention? Moi je vais conclure. Vincent, forçaki Mama Étoile? Na forcé Mama Étoile te. Bolandi bodio bino moko bande bandeti na suka. Et chose bizarre, pendant que yazoloba nanga ke aleki na TV, le lendemain nango na ntongo, elle m'écrit pour me demander tout soki akoya kosala deux tableau etikalaki heure nini. Te, nandimi te wana, naza fo namona preuve à l'appui. Mama Étoile après koleka na bémission. Naodecevoir bato atie si bémission yango otanga. Ah bon? Bana otanga awa. Salut, bonjour Vincent, yo tanga place ya bonjour Vincent. Toza na bonjour Vincent. Soki nakosala deux tableaux wana, osali nga signe mpo nazotourne na bon marché, ata ba 15 heures naya tosala yango mpo nazonga. Merci. Yo tanga réponse na nga. Réponse na yo: bonjour Mama Étoile, ezalaki esengo makasi mpo na Sila ya kobengisa yo ojoue na chaîne na ye, mais après komona ke nkombo ya Bellevue efingami mpo otourne epa na ye, yango adécidé aluka koremplace tableau na yo na mutu oyo soki atourne bakofinga lisusu Bellevue te, mpo ememisa ye ngambo te. À répondre, ok. Donc pour dire que Mais Maman Étoile, Maman Étoile, le jeu, en tout cas, selon toi, Vincent, asenga bato nyonso, jeune nalinga ya jouer. Asenga bato tout oyo asalisi bêtise wana, osalisa bémission ya koatake nga, asenga bango bapardon, parce que moi je n'ai jamais, donc nga azala vrai, en fait na sincère wana qualité na nga. C'est-à-dire que je n'ai aucun problème avec Maman Étoile. Nga nabengisa et puis nalobi bien, soki alobaki bosembo na émission wana, na ngai nayoleka te. Mais comme namoni ka akosi, alinga abimisa nga mabe, nde nalobi te mama tika okosa. Et puis ya mibale, Mama Étoile aleki na télévision po alakisa biso ndeni na oyoka mpasi nde baofinga Bellevue. Maleki mpa moto afinga Asila chaque jour. Donc kaka nkombo oyo baslogan sobriquet mo babamba Bellevue, moto ayambi na émission, ye mpa bamba Sila mpe sobriquet. Donc tu vas à déshabiller Saint Paul pour habiller Saint Pierre. Saint Pierre. Donc soki mpena ozalaki mpena moto oyo ke oza mposa oexprime, bafrank Stemai baza, bacynthia Kapashi baza, babino bozali. Peut-être Aisha balobaka azala trop moto asila, ocomprendre? Luka motu moko boye omoni ke oza oyo opesa meme maloba no crédit. Aza neutre, par exemple. Sikoyo koleka place moko boye oyo toyebi déjà que place wana bayaka kodéfendre Bellevue, bafingaka Sila, mpo yo ya kolakisa sikoyo biso ntango totali yo boye, totali yo na lisu nini? Toloba bi o mais mare baye kosala nini? Je nini bange basala, bange baya kosala? Parce que à vrai dire, dès le début moto alukaki Mama Étoile aza te. Soki akomelaki Sila babonjour bonjour, baboye babonjour bonjour trop te, Sila angaka propose tournage te. Et puis ye moko na monoko na alobaki jour tozalaki na tournage, abi o ye kutu azo jour wana aoswana na bafamille libota. Bandeko baza baa batémoin. Azoyebisa, azoba bi baobenganga na yebisi bango ngai nazalaka artiste, naka famille libota te, nazalaka artiste. Ngai nayebisi kutu mabe te, ngai Mama Étoile. Soki edérange yo ke bafingi Bellevue mpo yo oyo kotourne awa, moi je te dis que démarche osali eza bien. Soki bino nyonso baartiste bocomprendre ke boza kaka baartiste et que chaîne ya Bellevue na chaîne ya Sila eza kaka bamaison ya production, bokosalaka elobi bato wana batika kofinga. Ntango bakomonaka yo lelo tourne pa Bellevue, lelo tourne pa Sila, lelo tourne pa Bellevue, bino nyonso bokomi na bino libre. Motu nyonso aotourne esika oyo babengi ye nano yo polémique esani eosila, parce que même elongo otala na Bellart TV, so oke na SB okuti yango, so oke na Les Abakouk okuti yango, so oke na Kandi TV, Kandi Star TV okuti yango. C'est-à-dire bino nde bokosala ke bafanatique basangana. Mais moi aujourd'hui j'ai compris que soki baartiste lelo bazozala na unité te, bango mo baartiste baza la base nango, bati kokosela bafanatique, parce que bacommunicateur wana lelo, les communicateurs sont des renards et des renards, hein? Des renards. Des renards. Bango bazo alimenter fait mpona baintérêt ya bachaîne na bango. Bakotielaka bino kimia te. Bango bazala wana kaka mpo batalaka esika nini olobaki mabe, mpo ye asalela yango sujet, akotisa bavie. Mais bino cope na bino eza baémission te, bino cope na bino eza art. Sikoyo mpo bopesa valeur na mosala na bino, il faut bolakisa unité na bino ndenge ezalaka kala, bapériode ya baproduction, ba DVD na ba CD. Donc yo faut accepter makambo oyo ndenge eke boye, asime yango, ekoleka. Lobi makambo ekosila nango, bakomona yango mpe lobi oke tourne pa Bellevue, makambo econtinue. Mais komona intention ya Mama Étoile, je me suis dit: oh, mais même pas 2 jours, namoni bato baleki, babimisi ke chaîne yanga. Après ye aleki, alobi moto abengaka nga Vincent. C'est-à-dire idée eza nini? Qui est derrière makambo oyo nyonso? Banani baza derrière makambo nyonso oyo baza na posa chaîne ya SB oyo bakomaki kosekaki kwei? Lelo chaîne eremonte oyo, lelo Les Abakouk eye même pas 4 mois, na 40 000 abonnés, ezosala bavie lokola bachaîne ya kala, koleka peut-être bachaîne mosusu. Edérange nani? Parce que jusque là biso tosaka mosala. Jusque là biso, depuis Les Abakouk ebandi nanu, tomoni soki oke na poste na biso, topostaka baépisode, bafiche, tofingi, bafingi mutu te, bachrétien mutu te. Ezodérange banani? Nangi nafungola po parenthèse moko vite fait. Vite fait, oui. Lelo moi j'ai compris une chose, et puis bandeko ebele bakomi kocomprendre yango: biso tout toya baparfait te, mutu to aza na badéfaut, aza na baerreur na ye. Mais on dirait campagne moko boye esalamaki mpe esalamaka mpona koluka kobebisa image ya Sila. Ngai so nazalaki mutu moko ya nayokaka kaka, na vérifiaka te, mais ngai nayaki na Sila. Ngai makambo ya puisque ntango ebimi awa, Mida la Taylor, ntango asala bémission, moi quelqu'un m'a appelé pour me dire que moto abengi Mida eza Sila. Sila moto apesi matière na yo mpo nayina Sila. Je suis pas venu ici pour défendre Sila. Nangi nayebisaka bandeko baartiste: bozala na bakui, bozala lokola bapiero Ndombasi, bozala lokola baomari, bozala lokola bamarie Hélène. Oza artiste, soki bakobengo na film, eza mpo oza profil na yo esengi wana. Et puis bozala vrai, bozala vrai, ezala kaka artiste, joue na yo. Et puis biso, et puis na conclure lisusu, toye awa te mpona kosala concurrence na mutu te. Nous on fait juste le travail. Moi j'apporte mon expertise epa ndeko na nga mwasi, ndenge ye mpe soki nga naza na problème, apportela nga expertise na problème naza nango. On se limite là. La chaîne appartient à Sila et on a compris, à partir de là on a compris que toza, toyebi deja sikoyo oyo nani, oyo nani, oyo nani. Mais vision oyo Osila ye nango ya kosangisa baartiste, aotika yango te mpo Mama Étoile alinga bebisa. Voilà. Merci Vincent, j'ai senti que tu avais vraiment à dire et que likambo wana est dérangé et c'était très important ya ko recadrer makambo po bato ba comprendre, parce que les gens aiment accuser liboso, bato bazwa yango noki. Donc il fallait quand même avis contraire mpe ezala po bato ba comprendre bapreuve totie. Mais nangi natuna ye une chose: est ce que na makambo depuis bandi, Sila abengi yo? Nga na Sila tosolaka chaque jour. Ayebi so nini par rapport ya makambo nyonso? Bon, en fait pour elle, elle a dit seulement, ayebisi nga kaka: bon Vincent, je pense que oyo important eza kaka ke tocomprendre ke ndeko na biso ya mwasi ayaki ndenge na baintention ya mabe, mais tokanga porte na bandeko mosusu te oyo basala bango mabe te. Mais au moins tokozala sikoyo na mwa ngele, c'est-à-dire toyebi déjà ke ah, moto oyo déjà azalaka na position moko boye, tokobenga na biso ye te. Mo nde toyebi Sila. Au fait message wana nasalaki, c'est-à-dire tozalaki na Sila, Sila esinga no répondre ye, yebisa ye ke ngai ti na invitaki ye, c'est-à-dire ye approche nga, na invité ye, ezalaki esengo mpo na nga na jouer su na moninga na nga. Mais namoni ke kobengisa ye. Eboteli ye baproblème esika moko bo oyo amoniki aza na baintérêt makasi. Parce que moi je m'y attendais, Mama Étoile, mpo ngai azalaki na ye. En fait namoni ya vrai te, ngai azalaki na ye, tozalaki biso, tozalaki ebele, bamimika bongo, tozalaki ebele, baminata, tozalaki biso nyonso wana. Na nokozela ye ndenge azo reprocher soit disant babakuku bafingi ye, parce que na bacommentaire ngai nasalaki na live, c'est tout le monde qui disait Mama Étoile boye bien, tolingi unité entre bino baartiste, en tout cas esali bien. Bato oyo baatake ye, ye asimbi bango te. Moi je suis pas contre famille libota, bana ba fanatique azalaka na mutu, azalaka mutu ya sensation, alingaka mutu na mutu ya ye, aza na mutu na ye wana, eza normal. Mais il fallait au moins olakisa crédibilité na yo. Soki opesaki mpe message mpa na bato ya famille libota oyo biso nyonso omoni nde baatake yo mpo oyo kotourne pa sila. D'accord. Vincent, tozokende na kosukisa émission oyo parce que tolobi presque nyonso. Ce qui me dérange, c'est la démarche ya Mama Étoile, parce que ye moko ayaki bapropose ya ndimi et aleki lisusu baattaqué, aleki na TV, alobi des sottises et après ça, bon, excusez nga so na bi sottises, parce que je ne conçois pas na sagesse aza na nga que lebimisa bamama nonga, puisque il y a des preuves oyo totangi oyo bakoseli ye te. Mais ce qui me dérange le plus, c'est la démarche ya kozongela oyo lisusu après être passé na émission ya Sarah, atuna susu na yo so retourner mokolo nini o. C'est quoi l'idée? C'est quoi Maman Étoile? Oza maman na respectaka. J'ai pas de parti pris, mais il faut que tu aies balikambo na kombo nango osali penza mabe. Oza mukolo, yo kutu fo ya na ndenga kosangisa Sila na Bellevue. Koyebisa bango batia na se po ba guerre wana ndenge ya JB na Were ezalaka. C'est très bien matisa bango. Moni esalaki bazozwa succès, bato bazolanda bango mingi, bako évoluer ndenge wana, mais sans bakuba, sans mama mabe mabe, c'était pas très bon. Mais je crois que bon, comprendre déjà, Vincent, ce qui se passe. J'espère que on a un message na Sila Bisalu okanga motema na baninga mususu te. Continuer kofungola jeune ndenge olobi osangisa bato, mais peut-être bolandela mpe koyeba vraiment pour éviter baincidence ya boye mpenza. Bazoya ko bainfiltre. Bainfiltre, puis on dirait na théâtre bato balingi réconciliation te, bato balingi bato baopanza théâtre. Eza bango moko bacomédien et non kosiki na nga. Bacommunicateur en général, bacommunicateur en général baa bato bapesa conseil te, parce que toyebi biso nyonso kocréer bacontenu na YouTube ezalaka facile te. Bango bazwi cope na bango, bakopane Sila na Belvi, baza makambo eza bango bake na ngambo ya Sila, chaque butu bamatisaka balive na bango oyo babeki na ngambo ya Belvi, chaque jour bamatisaka wana. Eza c'est-à-dire sikoyo bato baolembisa yango, eza bango baartiste. Sikoyo bato bacomporte lokola bacomportement lokola Mama Étoile ezo encourage, ezo aide te. Mais en tout cas, tu sais, na kati ya mosala ya TV, hein, babi tozalaka mpe na eloko moko, c'est-à-dire, sans, comment je veux dire, la jugeote fo ezala. Ntango ozopesa information na télévision, le journaliste reste neutre. C'est ça tozwa. Aza na parti pris te. Ntango otie distanciation. Bango baza na baparti pris. C'est ce qui n'est pas, c'est déplorable. Mais Vincent, j'ai une dernière question pour toi. Si je peux dire comme ça. Soki lelo oyo ozotravaille na Sila Bisal côté technique ya chaîne na ye et que Bellevue alobi: Vincent, nga mpe nasali deuxième chaîne na ngai, est-ce que tu peux m'aider côté technique? Est-ce que oya? Oya te. Oya te? Oya te, oya te, na hypocrite te, oya te. D'accord. Na noter juste quelques points mpo nazala molai pena te. Vincent alobi moto amema ye na théâtre, ndenge aya na théâtre. Vincent atalisi biso ke Mama Étoile mutu abandaki kosenga ou abandaki kokomela Sila. Vincent aye kobakisa, alobi ye ere akomaka bafilme, ere azokoma bafilme, atiaka deja na bakombo ya baacteur oyo bakoparticipe na filme wana. Donc casting na ye asalaka yango déjà lors ya écriture na ye, ere azokoma, azosala casting na ye. Sikoyo nazotuna question sur ce point ici ya Mama Étoile: nani akomaki filme oyo Mama Étoile ake koparticipe kuna? Question ya liboso natuni, parce que Vincent alobi awa ye azwaka déjà baacteur, elle a une idée ya mutu oyo fo ajouer na rôle wana, na place wana. Ezali epai ya bascénariste nyonso, ere azosala casting na ye, ere azoconcevoir idée na ye. Azalaka déjà na idée ya bato oyo baotourne. Siko nga nazomituna awa, idée ya film oyo Étoile ake kojoue ezalaki ya nani? Nani moto akomaki yango? Est ce que awa madame Sila asengaki na Vincent que cette fois-ci soki ozokoma film otya Étoile, oluka profil moko ya Étoile wana? Nga nayebi te. Déjà c'est un raté. On vient, on pose la question à Vincent epa ndeko na biso Gisèle: idée ya chaîne na bino ezali nini? Fonctionnement nango ezali nini? Rôle na yo ezali nini? Osalaka nini? Oza nani? Il a bien répondu, il a bien répondu. S'il l'a proposé: j'ai besoin de créer une seconde chaîne à aider comme d'habitude, parce que c'est pas tout le monde qui a azalaka na facilité ya kocréer, ya kosala makambo ye moko et tout. C'est pas tout le monde. Eza na bandeko misusu, faut aassocier bato, faut atuna conseil, il faut asenga mpe epa bato, faut mpe azwa baorientation. Sa première chaîne, azwa baorientation epa bato ebele, et alors sa seconde chaîne aussi, akoki kozwa baorientation epa ya ndeko na biso Vincent. Et puis elle a demandé à ce que Vincent a accompagné sur le plan technique. Sur le plan technique, est-ce que sur le plan technique on appelle écriture dans les na kati? Parce que écriture mpe ezokofaire partir na technique. Nde tokozongaka na question oyo nga natunaki liboso. Vincent qui dit: moi, j'ai demandé à Sila, sangisa baacteur nyonso, réunir les acteurs nyonso, makambo elekaka na chaîne na yo ya liboso, na chaîne oyo esalema te, na chaîne oyo ezala makambo mosusu, na chaîne oyo osangisa baacteur nyonso. Makambo elekaka na chaîne na ye wana liboso, makambo nini oyo bato bakenda kotourne te? Bakenda kotourne te mpo na nini? C'est la question oyo ndeko Gisèle fallait abana nanu kotuna. C'était la question ndeko Gisèle fallait abanda kotuna. Makambo oyo nini elekaka kuna te, oyo il faut eleka na seconde chaîne? Parce que ezali bachaîne ya mutu moko, parce que là-bas bandeko ebele baboya kotourne. Mais baboya kotourne mpo na nini? Parce que il faut d'abord commencer par Genève ya likambo, n'est-ce pas? Bobani mpena na Genève ya likambo. Comment bino bozolinga botia babe yango nini, bande na pota sans pour autant bosoigne pota wana? Bozolinga botya bande na pota, mais bosoigne pota wana te. Bozozela résultat nini à la fin? Parce que Vincent, techniquement parlant, oyo azo assister sœur na ye, oyebi ke ndeko na biso azali na basituation ya malamu te vis-à-vis ya comportement na ye na bacommunicateur na ye, na bafan na ye, epai ya bandeko ne ya bacomédien. Avant d'aller mpona koluka kosangisa, il faut kobanda na Genève, koluka nanu kobongisa, et ensuite botie bato donc ensemble. Mais soki do eza kaka pota sans basoigne, otie, okangi bande, attends toi que pota nano epola. Tu fais un bon travail, un bon boulot, vous voulez donc à ce que les gens bazala ensemble, mais il faut kobongisa. Naye kosepela lisusu parce que le matin nasalaki émission moko pour dire il paraît Michou akutana, aya na tournage, Michou aye kokuta Dacosta. Déjà Michou vient, bayebisi ye: tu vas jouer avec Dacosta. Si Vincent est sincère na bato bazala wana na tournage, mutu oyo Vincent azoloba awa aza étonné ya komona ke aboya kojouer na mutu wana. J'en suis sûr, eza lisolo oyo nabetelaki bino na ntongo ke c'était Dacosta qui a été humilié par Michou. Wana mpe Vincent olobi yango te. Ça peut aussi arriver parce que nayoki ba audio, namoni ba message. Ça peut aussi arriver que vous appelez aussi les acteurs, mais les acteurs bayebi te bazobenga nga mpona kende kojouer na nani. Ça arrive. Preuve, Michou ti alongwa epa na ye, Dacosta ti alongwa epa na ye, peut-être oyebisa bango mibale te ke bokojouer na Michou. Ici namoni yo moko donc olobi yango ke na moyen natanga bakombo na bango eza te parce que il fallait protéger bango. Mais j'en suis sûr, peut-être eza lisolo oyo nabetaki na ntongo ya Dacosta na Michou, où Dacosta a été humilié et puis na suka mpe atourna te ka ndenge ka Vincent alobi, akangi biloko ne akei. Elle avait conditionné: bobenga nanu mams avant nga na tourner. Peut-être eza même lisolo oyo nga nabetaki, mais awa mwe Vincent olobi yango te. Politique ya Rwanda au Congo wana ezali malamu te, ezali malamu te. Lorsqu'on veut à ce que les choses etambola bien, bosangisa bato, vous devez avoir un cœur trop dur, vous devez avoir un cœur oyo il faut patience ezala, vous devez kozala très, naloba ni, très large, parce que ezali na bato misusu bazoka trop tel que boye. Moi, j'ai appris, nayebi te so eza ya solo, mais j'ai appris que Vincent, vous avez appelé Mama Top bambala ebele mpo aya kotourner. Obenga Mama Top bambala ebele, il paraît obenga Mama Top mpe bambala ebele mpo Mama Top aya kotourner, mais Mama Top aboya, Mama Top aboya. Pendant ke yo yebi chaîne wana eza chaîne ya ndeko na yo ya mwasi Sila, oyebi ke bato ya Sila bafingaka Mama Top, badenigraka Mama Top, bafinga même biloko Mama Top abombaka na se ya bilamba, mais vous prenez aussi peut-être le luxe, le courage ya obenga Mama Top mpo aya kotourner sans pour autant oluka moyen ya koréparer, ya kojouer médiation oyo ojouaki entre Dacosta, président Gesho na Sila. Médiation wana donc ojouaki, il fallait mpe kojouer médiation entre bamamo nyonso to. Mpo na nini deux poids deux mesures? E eza na bato misusu baa na valeur, bato misusu baza na bango na valeur te. Soki il faut nga na comprendre yango, parce que bato misusu faut nazwa bango, nabengi yo, yaka kotourner lobi, oza boye, oza boye. Mais mosusu avant atourner, lokola président Gesho na président Dacosta, oye ozwi bango, osali réconciliation. Et puis même lorsque nakokoma place ya Dacosta, parce que j'ai des choses oyo nga faut naloba place wana, parce que Vincent, sincèrement, kuna olobi vérité te, kuna olobi vérité te. C'est une façon ya kobimisaka bato ntina te, c'est une façon ya kobimisa bato ke bazo réfléchir te, c'est une façon ya kobimisa bato ke baza trop terre à terre. Non, non, on doit avoir aussi le réserve, le respect. Papa biso, nous avons tous des erreurs, nous avons tous des erreurs. Mais mosangisi, je me rappelle na maloba ya président Kabila, aloba mokumbi maki aswanaka te, abundaka te. Lorsque oza na charge wana, vas-y. Journaliste aye kotuna ndeko Vincent, alobi: problème nini Vincent ozalaka nango avec Bellevue? C'était une belle question parce que. Au regard ya ba enjeu, au regard de tout ce qui se passe, ezolakisa que Vincent a un problème avec Bellevue. Vincent a un problème avec Bellevue. Vincent a un problème avec Bellevue. C'est quoi le problème? Lorsque vous, vous êtes incapable ya koloba le problème que vous avez avec Bellevue, alors koloba pe te ke ozalaka na problème na moto wana. Parce que problème yango ezalaka problème. Thérèse ya pedo aleka alobi naza nde na problème personnel na Bellevue. Problème yango problème nini? Bolingaka pe koloba yango pe te. Botika kotia ba confusion. Botika koambale bato na basak. Botika kotia bazizani. Alobi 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 oyo il fallait aloba oyo bolandi. Mais po aya lisusu aya kotia su confusion. Alobi eza na moko ya batu ba plus proche ya Bellevue babengaki nga. Babengaki nga. Ayebisi nga makambo ebele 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 ebele. Boti kotia ba confusion ko. Boti kotia mafuta. Soki eloko eza te pona il faut koloba ke eloko eza. Et pas Mama Étoile. Tu es venu avec ton téléphone, avec tes voices. Avec tes voices. Et puis moi, nayoki pasi na place ya Mama Étoile. Nayoki pasi na place ya ba comédien oyo bakomela ndeko na bango ya mwasi. Babombela bino tout ce que bosalaka. Bagardaka yango eza minduki mpo na lobi. Mais nosenga na bino ba comédien bozala nano vrai envers bino moko. Bozala nano vrai envers bino moko. Apparemment, un bon nombre ya ba comédien baka vrai te. Gentillesse ya mbebo. Regardez comment musala mo boye ba, ba mama étoile basali yango ba mbula ebele. Mais na minute mo moke bu ba réduire yo lokola aiguille. Ba komisi yo tina te na miso ya bato. C'est choquant, ça fait trop mal. Vérité nini o Vincent donc aye nango? Na émission na vérité nini selon vous o Vincent doit aye nango? Eza te? Eza déjà makambo oyo biso si toyokelaki yango dans na réseaux sociaux. Na minoko ya baleza bakuk toyokaki yokaki yango déjà. Makambo ya audio, ba voice, ba capture toyokaki yokaki yango. Et puis na émission ya Mama Étoile, Mama Étoile n'a jamais signifié quelque part que nde naza boye nokende tourner lisusu te. Mais Mama Étoile a dit seulement bofinga Bellevue te mpo nga nake tourner, bofinga nde nga moko. Bofinga Bellevue te, bofinga nde nga moko. Peut-être likambo mabe Mama Étoile alobaki yango wana. Donc il fallait ka ya loba bo continuer kofinga Bellevue po bato basepela, po ba Vincent bazala à l'aise na ekiri na bango nyonso. Nayebela Vincent boye te. Sérieux, nayebela Vincent boye te. Mama Étoile était accusée. Journaliste qui pose la question alobi, mais Vincent, toi Mama Étoile aye ko accuser yo awa, o piéger ye, o piéger ye, ayebaki te ke akoki kokutana na Sila, tournage ya Sila, o piéger ye. C'est triste. C'est triste, en tout cas. Mais kaka na même émission, Vincent azo reconnaître que abenga acteur moko na actrice R bakutani, ayebisi bango ke boza bino mibale na rôle. Moko aboyi ke no tourner na ye te. Azwi biloko ne azongi. Mais awa Vincent azokoka ko admettre te ke mama Etoile aussi ekokaki mpe kosalema bongo. Parce que Maman Étoile a bien dit la personne qui m'avait appelé Vincent. Alors bien que la personne qui m'avait appelé Vincent. Et puis aussi, exactement, c'est Vincent qui l'avait appelé. Même si Maman Étoile avait déjà parlé avec sa sœur Sila. Mais ce qui est ça que Vincent donc abengaki, elle a eu un plateau, Falo Bandé. Que c'est Vincent qui m'avait appelé. C'est tout à fait normal, non? C'est tout à fait normal, c'est tout à fait logique. Vincent qui dit nga babenga nga pona banda ko assister Sila sur le plan technique. Mais natuni question nani akomaka ba film na chaîne wana. Bokoluka bo répondre peut-être donc avec le temps. Vincent ake plus loin. Car na logique na ye, na vision, na idée. Parce que jusque là moi j'ai compris que makambo oyo Vincent azosala ya kobengaka les acteurs ezali makanisi ya Madame Sila te, euti na mutu ya Madame Sila te. Madame Sila n'est pas encore prête pour à réparer avec ses sœurs, na ba frères na ye, na ba collègues na ye, disons. Elle n'est pas encore prête. Yango bozomona même sur la vidéo oyo bazotia ya Mama Étoile, er bazoyambana, ayambi et puis aleki ndeti mutu moko boye, ayebi ye te ndeti, voyez, ake na ye na mimika bongo bando solola na bango et puis voilà, eleki. Elle, ye moko aza nanu prête te. Mais ezali ba initiative ya Vincent oyo azo imposer na kati ya chaîne wana ke la réconciliation esalema. Mais lorsque vous imposez la réconciliation, mon frère, il faut d'abord commencer ya ko soigner nanu ba blessure wana ekozala quelque chose de bien. Alobi nga na joua médiation, seule médiation na joua. Ezali ya Dacosta, ezali ya Gesho na Sila, bango misato. Et puis Dacosta aya ko reconnaître, si je m'abuse pas, soki comment dirais-je, terme nini fallait naloba, si je m'abuse pas, et eloko yango to ekiminga, Vincent a dit que Dacosta aya ko comprendre que batiaka bango na erreur, makambo donc eleka wana. Mais qu'est-ce que vous racontez? Qu'est-ce que l'histoire de Dacosta oh lelo peut-être etoucha na mariage na ye. Et où ta don na nzela nan? Na nzela sila. Na nzela sila na batu na ye. Na nzela sila na batu na ye. Yango ne mutu donc sala nyonso o na réseaux sociaux. Biso nyonso toya koyeba na réseaux sociaux que Dacosta donc azaka PD. Banani batu baya nango, banani batu babimisa yango. Mais lorsque Dacosta a été chosifié dans les réseaux sociaux, piétiné, sa femme insultée, toute sa famille insultée dans les réseaux sociaux par les gens de Sila, que bino boyebi très bien. Mais boke bosali réconciliation na bino eleki na C, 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 C. Batu oyo boyaki ko étaler bofingi. Bamoni yango te, mais bamoni au moins Dacosta ensemble na Sila. Nani oyo bazo rabaisser, nani oyo bazo bimisa moke, n'est-ce pas Dacosta? Mais lorsque vous jouez ba médiation wana, lokola makambo yango do eleka na télévision, ndenge olekisi ya Mama Étoile boye po bo humilier ye. Vous pouvez aussi faire autant avec les autres. Mais il y a certaines personnes que vous appelez. Ope boyebi, na utozwa exemple ya Mama Top, il paraît pe do bengaka Mama Top. Pendant que doyebi ke Mama Top azalaka insulté et pas ya ba fan ya Sila. Mais yo ozolinga Mama Top aya ko tourner. Mission pe eza nini? Objectif pe ezali nini? C'est triste. C'est triste en tout cas. En tout cas, c'est triste. Nakeli sous plus loin quand na maloba obino bouti kolanda. Il y a Vincent qui dit Sila ayebisi ye Mama Etoile akomeli nga mingi a souhaité ngai même joyeux anniversaire. Vous savez, ba comédien bon imposer bon eza ka ba comédien te mais dans la vie il faut imposer le respect. La personne qui te respecte pas kotikela ye espace te. Kotikela ye espace te. Moto donc akomela yo te, koluka kokomelaka ye te. Ce sont des erreurs graves. Kokoma kaka ya mama étoile ekomi faiblesse. Du fait que mama étoile a souhaité si la joyeux anniversaire ekomi faiblesse. Akomi koluka rôle, akomi kokelela rôle parce que ils ont dit ça. Que kokomela komela komela sila ba mbote ebele à tout moment. Yango baba bayaki ko comprendre ndeti azoluka mwa eloko moko boye. Or, c'est la fraternité. C'est tout à fait normal être ensemble ndeko na nga. Pensez-vous que maman étoile abandaki kaka koluka rôle? Abandaki kaka koluka 100 $? Parce que moi je pense pas que même cachet oyo maman étoile azwi eleki 200 $. Je ne pense pas. Oui, ata eza 50, ata eza 100. Ezali revenu ya mosala na ye. Mais justement parce que maman étoile abandaki kokoma, en réalité aussi même ata na moto asila, maman étoile azalaki te sur la scène. Eza par pitié nde bakanisi étoile. Et puis ici atiaki ye mbala moko te, elle a proposé à Vincent. Namoni mpe étoile akoma komela komela nga mingi. Est-ce que tokoki kotia ye? Vincent a validé, batie mama étoile parce que mama étoile akomaki kokomela komela sila. Respectez-vous les comédiens. Eza na makambo mosusu tu penses que ozosala yango bien, or eza nde mpo edétruire yo. Babombela bino babiloko wana nyonso bosalaka. Les comédiens ne sont pas vrais. Bozala mpe nano na charisme te. Oh la nzambi wani pasi, hein? Pasi. Vincent qui demande intention ya mama étoile ya kokomela sila ezalaki nini. Donc mama étoile ne pouvait pas écrire à sila. Ekomi intention moko, intérêt moko eza caché. Mais c'est trop ridicule, hein? Regardez comment est-ce que... Ah non. Makambo nalingi naloba peut-être ekozala bien te. Mais malgré ça, Vincent qui dit, Vincent aye ko se contredire lisusu na suka ya émission. Vincent aye ko se contredire pour dire quoi aux gens? Que ye ayebisi sila kobebisa vision na yo te ya kosangisa ba comédien nyonso po mama étoile asali bêtise. Mais tout au début de l'émission, Vincent a bien dit que ye nde apesa idée wana, ye nde apartagea idée wana na ndeko ne ya mwasi ya kosangisa ba comédien, e ndeko ne ya mwasi andimi. Mais à la fin ya émission, Vincent ye ko contredire makambo nyonso do alobi que elle a parlé avec Sila. Vision na yo ya kosangisa les artistes koboma yango te, tika yango ezala bongo. Pendant que Vincent tout au début nous a montré que ye mutu a proposaki na Sila. Qui dit vrai? Vincent yo pe do okosi bato. Qui dit vrai? Qui dit mieux? Mes frères et sœurs, bomipesa kilo, les comédiens, bomipesa kilo. Bomipesa kilo, bomipesa respect. Qu'est-ce qui fait tout ça, mon Dieu? Qu'est-ce qui est à la base? Ah, j'ai eu trop mal, j'ai eu trop mal pour Maman Étoile. Nayoki motema pasi pour la Maman Étoile. Non, continuez émission au lisuté. J'ai eu mal, lobi koleka lelo. Merci beaucoup.